Bafâché contre yo. Natikelo plateau. Te, na eloko olobi ke aza mokolo héritier na miziki. Mpo nga nazala lese te, nga natiki bino na clé. Ngai kulutu na miziki wana, nazoboya eloko wana. Baspiritas bakofâcher na bapalin, babachef état major yo balesaki yo nini mpo badominer yo boye? Ako otikala kozala mokolo héritier na miziki te, mpo héritier abeta bachan oya kobetango te. Héritier banda banda carrière musicale no ayemba nzembo babêtises te. Mais yo soki oyoki banzembo no, oyoka babêtises ndenge okomatela nga na butu lelo, babêtises. Soki héritier ayembaka banzembo babêtises te. Robinio, so natali bien na monde musical, nakobenga Robinio aza lokwa un insecte. Robinio aza lokwa un insecte. Mutu lokwa Robinio akopesa héritier Watanabe chant, oyo aza nyama monene na monde musical congolais, moto oyo asali, abakisi un plus na musique congolais. Sikoyo Robinio akepesa héritier Watanabe chant, yo nabi boye, totika noki motema mabe, mpo bino bokomaka boye. Mutu lokola Robinio alobi eloko na ye, boli bolanda yango na ye boye. Yo yembelanga nzembo ya Robinio, yo yebi Robinio. Nakoma remarquer, frère, na bendo matoi. Robinio atake chef état major baspiritas, baspiritas babina bendo matoi. Robinio koyelaka biso bajeu, olingo oyela biso te, koyela biso bajeu te, oyela biso système ya mpuku, olie héritier ozofula. Tobendi yo matoi, etika bajeu wana olingo osalisa biso. Héritier Watanabe areconnaîtraka valeur na ye, azalaki frère na ye na Wenge Musica Maison Mère. Sikoyo ye, ntango héritier areconnaître valeur na ye, akomi koleka na bamédia ba babuzopo, babêtises. Sala bajeu na yo, bosalaka na mutu na gomme. Biso tolingi bajeu wana te. Sala bajeu na mutu na gomme, biso tolingi bajeu wana te. Lobi spiritas aobenga nga chef état major, tala boye, mutu aloba babêtises, nga mona tie ye ake parvenir koloba babêtises mosusu, ke aparvenir koloba babêtises mosusu, ke bamusicien congolais nyonso babonga te, à part ve na ye oyo yadoraka Ntimba Ipupa. Ntimba Ipupa nde moto akendaka bamikili na bapremière classe. Bamusicien nyonso batiki bakenda na première classe te. Tala manquement ya respect azosala. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec Given, bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. La série de nos émissions continue toujours. Vous allez constater que je suis toujours là. Je vais recevoir un de soldats de Héritier Watanabe, la poule Cosa Nostra. Lui, il est fanatique, mélomane. Il est accro de la team et puis de Héritier Watanabe. Voilà pourquoi il est tout le temps disponible pour parler, pour attaquer, pour essayer un peu d'expliquer le fanatique, le mélomane de la bonne musique. Surtout, à la base, il est spiritas. Voilà pourquoi nous allons vous le présenter à travers cette émission. Je ne serai pas seul, je serai aussi accompagné avec Clégie Zeis. Clégie, bonjour. Bonjour, Jean-Cy Luonda, attitude égale respect. Bonjour. Lelo toara biso mibale te. Toza na chef d'état-major. Ye mpe azalaka chef d'état-major ya baspiritas, lokwa Yorobo azalaka chef d'état-major ya bawarrior. Lelo toza na ye, azongi lisusu, aa na mama na méchant. Nayebi te soki méchant na ye kocalmer ndenge nini. Chef d'état-major, boni? Ah, bien, santé bien, na ngolo ya Nzambe kwa, nzoto pene eza kolongono kwa. Nzoto ya kolongono kitoko mpe na makasi kwa. Talaka mwana Héritier Watanabe, le Cosa Nostra, le magima, moto na tembe, Héritier da musique africain quoi. Eh, chanteur so chochum, mais osanti oyoka nkunga quoi. Chanteur nini? Chanteur so chochum, mais oyoka nkunga. Ochochum nini? Ah, biloko na bino moko ye mikolo bachante bango moko yembela soki ocochum soki courant ekite kaka ba ekiti oyoka komobimisa voi moko loba oyo voi ndoki to ya ligorodo bachante no moko yembela yango te soki yayembaka soki ocochi no wana ngo esanzi mpenake nkunga te nga biloko wana yebi yango te nayokaka soki ocochini soki ocochi namonaka bachante na bino bayembelaka yango me nakamwaka te ah, nakamwaka ko eloko yango forme nakopa te bachante na bino bayembela eloko yango son yango no mabe boye kombo nango mabe me na comprendre te ba chanteur na bino nde bakangama koyembela yango wata utilise yango te ah wata koutilize yango ndenge nini mama na chanteur wawa eh, Héritier Watanabe Héritier na musique africaine moto asimbi Afrique na minute oyo eza ye parce que moi mikolo oyo nayembela ba spiritas na bamoa bonne musique mikolo nayembela bango chant moko mikolo fe dodo Fait dodo, wata au travail, wata il prépare. Fait, ça veut dire que ba moi bonne musique balala pongi calme, bazala calme héritier de la musique africaine quoi. Mais chez les chanteurs, eh, moto ayembaka quoi, azo préparer pena. Oyoka, oyoka sauce pena ke nayebi ke bokofembola, bokofembola sani bokomona ne pena la pulika quoi. Napesi mokonzi basalami kota olanda nga na palais, nayebi na minute oyo pena bafandi équipe complet ya la team wata baalanda na chef état major baalanda nayebi ke na tie bango nyonso basalami na bango quoi. So différence nini eza entre ki chef d'état major na yo na ki chef d'état major ya Yorobo? Ki chef état major na ngai ya Yorobo différence ezalaka parce que Yorobo aza no vilain aza vilain ye aza no yo bogar naleki na beauté nalongola lunette omona beauté omoni mobali ndenge angela mpo ngai naza bogar ye azalaki Yorobo azalaki nani azalaki nani kadogo mpo bakadogo mingi miso te bakadogo bazalaka bafile yoro bazalaki kadogo siko peche yango na comprendre te mikolo akoti na manda musique mpo manda musique esenga mpe balandaka na maforme na beauté ebalana mpo basheri mpe bakufelaka yo mwa mingi mpo yorobo mpe na moto abongo soki na famille manga naza bogari otala nga na soni to ndenge eh nga naza bogari naza boga yango moni ngai beauté na ngai naka fier yango monaka ba journaliste ba villa lokwa ba ken mpe na te babenga na ba na yaka te mpo na ata boye naza boga nakosala dio na journaliste moko vilain te mpo nasala dio na journaliste moko aza boga ndeti yo glodi nde namoni nde na ndeti yo jansi ndeti yo jansi nde nasala no émission boye jansi luwonda naamona beauté ozali concordance ezopesa ozali mpe na matière ezali ok Clégie tozalaki na kin euh, to analyser euh, il y avait un grand concert où ebetamaki na Pullman il fallait pour passer c'était 300 dollars mm. après cet événement ba scandale eye ya mécène lipasa bambongo oyo bayembaka badedikasaka ye mpasi kaka ke lipasa bambongo injurier euh, clan Wenge injurier baartiste oyo bazali koreprésenter République démocratique du Congo partout na monde yo okoki oloba nini par rapport ya baimage oyo ezocircule na réseaux sociaux? D'abord de 1 mpo na nga aobebisa image ya concert afali eyaki concert moko réussi, totalement réussi. Babiloko oyo aye nango wana eza important te mpona Fally Ipupa parce que Fally Ipupa a déjà Fally. So nazongi sikoyo na clan Wenge, lipasa bambongo ya moto balanda ye te. Eh, lipasa bambongo ya moto balanda ye te. Lelo Fally Ipupa ondira libre eloko tobeta na terrain ti baa na terrain. Fally Ipupa na L oyo Wenge eza na L oyo. Mais le problème est que Fally Ipupa na posa beta. Donc a jouer na terrain. Pour jouer na terrain, faut être libre. Mutu azo marquer, faut être distrait. Ya eloko Fally asali. Mpo na nga balipasa bambongo eza distraction. Bazo distraire ba ba Wengemen, ba Ferre Gola, ba Celeo, Beritier. So balandi lipasa bambongo bakoma focus neti boye na miso ba focus na lipasa bambongo mais en réalité na sur le terrain lipasa bambongo a eloko te ana eloko te bango moto fo bazala focus sur ye eza Fally Ipupa. Pourquoi Fally? Oh. Mais eza challenge. Okay. Motu to aluka azala numéro 1 nde Fally nde sikoyo numéro 1 ah te natie motu moko te numéro 1 Fally mpo aluka azala numéro 1 ye mo aloba je suis pas encore le numéro 1 mais le prochain sur la liste. Donc ye mpo aluka numéro 1. Numéro 1 ezala nani? Ah ah lokuta mabe, lokuta mabe numéro 1 nga nayebi te. Na mpona ngo ya na moment moko boye na ovanda mpena na bia numéro 1 Kingandi. Ok, tozwa mpe ndeko na biso aza awa oyo azali korepresente baspiritas nyonso. Komona lipasa bambongo oyo aza mécène, parce que moi je me pose de questions: bamusicien to bachanteur na biso congolais, bango nde bakendaka vers lipasa bambongo to lipasa bambongo nde ayaka vers bango? Tomoni ye akomi ntina niveau adébordé na nkombo Héritier Watanabe. Yo etant que spiritas, ntango omona ye video wana ya lipasa na chef d'état major Yorobo Swag, esalaki yo ndeni? Yorobo, place wana mpo bongisaka bien, aza na moto asweki te. Yorobo aza na ta ya bétise, aza moto asweki te. Lipasa bambongo, kotala jeune wana, komona ye boye, ntango otaka elongi, nomona oyo mpena vrai moto abombe, aza moto abombe. Ele azalaki, azalaki nono bakwiti ya babombe, parce que bakwiti ya babombe na ye wana basala yango na bato nde basalaka nango bafere mpe riche. C'est là, c'est là, c'est là. On est à la télé, s'il vous plaît, bato baotala biso. Eza émission oyo ezalaka suivi. Question na ngai ezali par rapport ya lipasa bambongo mpona Héritier Watanabe. Yo ozoloba makambo babombe, okoma otanga nkombo ya moto arepresentaka. Nalobi te ke Ferre amelaka bombe, mais nalobi ke lipasa bambongo, bakwiti na ye, bakwiti na ye babombe wana mpo asala yango mpa mutu na ye Ferre. Na ndeni? Mais ye moto ayembaka ye te. Héritier, omona ye asalaka baje na ye te. Héritier asalaka baje na ye te. Héritier aka na batete ndai vwandu, moto aza na 10 niveau na lingwala, etelemaka na lingwala, moto adekoka lingwala tete ndai. Héritier soki aka na batete ndai, Héritier aka na ye te. Sikoyo tala, moto abongo amelaka babombe, toyebi motu nde bakangamaka na ye eza Ferre. Sikoyo totala moto abongo aleki na te, soki aproblème na motu no Yo Ferre. Mona ede ana Ferre Gola. Ayemba na banzembo ti oyoka nzembo yango, tosala sambla, osala sambla, toyebi nzembo yango très bien. Ayemba na nzembo, motu na ye aza motu Héritier te. Héritier ayembaka ye te. En plus jeune wana, totali histoire na kala, en plus jeune wana azalaki porte, jeune wana babenga so lipasa bambao. Sikoyo nalobi boye, nzela bato baotala biso baza ebele, ça commence à me faire déjà mal à la tête. On respecte Héritier, oui ou non? Na respectaka ye beaucoup. Est-ce nana que que Ferre Gola aza grand frère ya Héritier Watanabe? Nayebi te. Ntango oloba grand frère, mpo nayeba na mama nini, mpo ozala clair nanga, mpo ye na Héritier babute mama moko te. Nga otika mama ndule. Babotami mama moko te, ozala grand frère ne par rapport à nini? Mpo so totali na force. Te, nalobi boye, force ou pas, respectons le gars qui ont vécu. Nayebi ke oza fanatique, oza na baémotion na yo, osepela na Héritier Watanabe, mais tu dois savoir que Ferre Gola a commencé sa carrière, la musique, avant Héritier Watanabe. On respecte Héritier, on est d'accord? Ferre aza grand frère ya Héritier Watanabe na musique, na âge. Parce que bino bafanatique, tellement bamaîtrisaka bino te, parfois boderayaka na bamaloba. Ozomona eza lokola neti tu viens chez nous, ozwa makolo no otya likolo ya mesa, eza normal te. Na ndenge mabe te, nayebi ke baspiritas baotala biso sikoyo. Na respecter Héritier Watanabe makasi, mais tu dois savoir que Ferre Gola, c'est parmi les emblématiques de la musique congolaise. Nayebi te so clégi jusque là naoloba mabe, osenga da motu mpasi na début émission. Chasilo, namoni ndete eloko wana, ntango olobi bongo, baspiritas koto bavai na palais, bafâché mabe, bafâché contre yo. Ntango baki Ferre Gola Bafâché contre nga? Bafâché contre yo. Natikelo plateau. Te, na eloko olobi ke aza mokolo Héritier na miziki te, Héritier mokolo na miziki na mosika. Soki oyoki, oyoki nga na otiko na clégi. Te. Te, nga na otiko na clégi, osala na clégi mpo nga nase nabima na makambo. Te, baspiritas nde place wana nayebi ke Nga na respectaka Héritier. Mpo olobaki aza mokolo na ye par rapport à âge na musique te, otikela ngai ete tozosala émission biso misato. Te, nga natikeli clégi mpo clégi ayebi ndeni akogérer. Te, nayebisi baspiritas, asepeli te nde bolobi bongo. Baspiritas, bosilika te na bapale. Nga nasola mpe na baspiritas, nasolaka na banini, parce que na respect oyo nga napesaka baartiste, Héritier Watanabe, Ferre Gola et les autres. Parce que yo ndenge oloba bongo, bango nde baotala ngai, esa bien te. Ezobima lokola neti nga na okotela, parce que mpo nalonga na makambo wana, fo natikela yo na clége. Yo moni yango te. Te bongo bongo eboma beauté beauté no émission. Te eboma te ngai omoni ngai sikoyo nde na boye nakosepela humblement bato baotala biso sikoyo je vais laisser la passe à Clégie naotikela Clégie kiti ngai naotalaka émission na TV ngai nayebi te poso no eza nini na na retire parole te na respect moni nayebi ke bafanatike respect aka mpe réciproque exactement sikoyo ngai na respect oyo mpe naopesa yo surtout yo mpe po yo oza spiritas sikoyo nakolinga te tomema makambo molai Clégie aza présentateur aza chroniqueur de musique Clégie mpe ozala na mituna otuna ngai héritier azotala Ferre azotala Werra azotala euh, général manager Clovis Fimpa na mama Doris l'argent l'appelle papa papa Clovis Fimpa sikoyo na respect na nga po ezala te nakokaki mpo oloba ah, chef d'état major ndenge olobi bongo tokata émission déplacé osa siko bien te oza na matière siko mpo nga nazala lese te nga natiki bino na clé ah, comprenez que nous sommes en direct eza makambo elekaka en direct jansi luwonda peut-être a supporter te to continue a continuer mission nga na continue yango na place na ye chef d'état major toujours en forme toujours toujours en forme toujours en forme en forme en forme en forme forme peno yo ozo reconnaître te ke Ferre Gola aza kulutu héritier Watanabe na musique pourquoi te ngai kulutu na miziki wana nazoboya eloko wana baspiritas bakofashe na bapalin babachef etat major yo balesaki yo nini mpo badomine oboye ako otikala kozala mokolo héritier na miziki te mpo héritier abeta bachan oya kobeta ngo te héritier banda banda carrière musicale no ayemba nzembo babetise te mais yo soki oyoki banzembo no oyoka babetise ndenge okomatela nga na butu lelo babetise soki héritier ayembaka banzembo babetise te héritier ntango oyoka bachan oyoka nga moto nazalaki nsolo ye aujourd'hui chambre tout à noir à cause de ton amour oyoka message aloba Héritier ayembaka betise te soki héritier kutu soki kutu place oyo ifo bake héritier nde aza mokolo afere na miziki mpo oyoka mpenza miziki oyo bapapa lutumba babeta oyo bafranco babeta yango héritier azobeta est ce que na oyebi ke nango mozanga maloba oloba na comprendre pourquoi Jancy Luunda atiki kiti oyo naozanga mpena makambo aloba mais tokoya wana tokende na opema na mwa moke ya namoni oza moto moto fa opema ewi tozonga na, na sujet yango euh, chemin de la gloire tokomi na niveau nini oh, album mokonzi aza toujours na studio aza toujours na studio toprépare mpena baprépare toujours album parce que omoni album oyo héritier watanabe abimisaka abimisaka album mpona maseki te mpo bato bamonaka ateka abimisi album hmm. abimisaka album mpo etikala na mato ya bato hmm. etikala na mato ya bato nde lelo mpena toyokaka toyokaka batuta noir toyokaka ba ddd mais ozalaki quand même informé to biso tout toyaki informé les 10 fala abimisa single qu'est ce qui a fait que single ebima te le 10 wa héritier watanabe aza moto ya mayele asalaki bato scène ata biso mo baspiritas papa agumbaki biso ebi héritier watanabe ah, yango oyebi te déjà epa bato mosusu ndeti nazali na bawarrior mo balobi eh, abangi abangi moto oyo formule 7 eza nango apréféré atika eh, dati elekaka bongo abimisa nzembo ya kala héritier watanabe alobaki te ke atake na media moko te alobaki ke aobimisa abimisa son moko ya mais na page na ye apubliaki cover ya chanson le problème ezali le problème ezalaki nini pour le 10 mars le 10 mars héritier watanabe abongisaki abimisa biso clip ya docteur des ignorants Eric Mandala Eric Mandala Mario Piron moto ya mbongo abongisaki soko mpo abimisa clip ya sha na ye mpo na sha wana mpe bolobela yango te Héritier Watanabe abetaki fort alati forme makasi mpo fe asigne contrat na Gabana Héritier asigne mm. contrat na Gabana yango moni Gaba mpo na benge ye deya sere na ngaka na Genève Jolu Lukomo na bino sere omona ba image te Richie Watana baboki clip ya sika ba Gabana oyo esenga mpo okende mpe na maison ya Gabana opelenga ba plan oyo Joe Lukombo mwana Genève na pese ba mbote mpo ve na champ wana valati valati makasi mpo. Na makambo ya forme na 5e génération aleki bamusicien tout na 5e génération na kolata. Po Héritier alataka kimono te. Héritier, makambo ya forme bandango kala. Mais au moment où oloba Héritier Watanabe aza kulutu ya Ferre na chant, mais toomona boye Robinio koto azolela, apesa, azolela te, ma azoloba apesa bino banzembo, apesa bino bavocaux. Tu ne vois pas ça? Yo ozokumisaka acha. Robinio, so natali bien na monde musical, nakobenga Robinio aza lokwa un insecte na monde musical. Mutu lokwa Robinio akopesa Héritier Watanabe chant, oyo aza nyama monene na monde musical congolais, mutu oyo asali, abakisi un plus na musique congolais. Sikoyo Robinio akepesa Héritier Watanabe chant, yo pas? Nabi boye, totika noki motema mabe, mpo bino bokomaka boye. Mutu lokola Robinio alobi eloko na ye, boli bolanda yango na ye boye. Yo yembelanga nzembo ya Robinio, yo yebi. Ya Junior Kilabars, je te salue, mon vieux, mon yaya, napesi yo mbote, Champions League, premier ministre. Nzembo ya Robinio ni Donc oyebi? Mpo na yo, Héritier bakopesa ye chant te? Te, batalaka moto akopesa Héritier chant. Soki olobi ye nanga ke Neti banani oyo oyebi bapesa te? Héritier chant? Nga nayebi na ngai te. Nayebi boye, soki olobi nanga mutu lokwa, natali boye, mutu lokwa ave na biso pa popishide te, molopwe apesa Héritier Watanabe chant, na kotuvango normal, aza na bon chanteur, apesa, yebi kokoma chant. Sikoyo otangelanga mutu lokwa ya Robinio akopesa Héritier nini? Apesa musique, musique ya badekale. Oyebi Yasser Arafat? Nayebi ye te. Apesa mpe Héritier bachant? Te, nayebi te, nayebi bango te, nayebi Oyebi bango. Ibrator Mpiana? Ibrator Mpiana, nayebi ye, c'est un bon chanteur de mon pays, Apesa nayebi ye. Apesa mpe Héritier baplan? Te, nga koto mokolo apesaka shango nde bino bolobanga, nazala te mpe nayebi makambo wana te. Sikoyo oyo ozala aopesa Héritier bachant eza nani? Te, Héritier oyo nayebi, nayebi ke nayebaka ke bave lokwa batialu mbenga amayele trop, yayaka pena basha wata mosu abakisaka mo baparti mosusu po ve wana tiali ya moto ya motu, tialu mbenga moto ya motu okotala mpena motu mwa musicien moko opesa Héritier chano, namona te. Naomona te. Non, namona te. Ebo banzembo ya komaka nyonso ye moko? Te, aza mpe na baparolier na ye. Nakonie baparolier wana na travail basalaka te. Baparolier mpe batekela Héritier chant. Ebo mpo ani te Robinio azala à l'époque parmi baparolier? Robinio, nakoma remarquer, frère, na beno matoi, Robinio atake chef état major baspiritas, baspiritas babina beno matoi. Robinio koyelaka biso bajeu, olingo oyela biso te, koyela biso bajeu na te, oyela biso système ya mpuku, olie Héritier ozofula. Tobendi yo matoi, etika bajeu wana olingo osalisa biso. Toza baninga na yo te, kosalisa biso bajeu wana te. Sala bajeu na yo bosalaka na mutu na gomme, biso tolingi bajeu wana te. Sala bajeu na mutu na gomme, biso tolingi bajeu wana te. Bajeu nini? Bino vérité bolinga yango te. Non, ntongo oloba vérité, biso na Robino tosalaka bajeu moko te. Héritier Watanabe areconnaîtraka valeur na ye, azalaki frère na ye na Wenge Musica Maison Mère. Sikoyo ye, ntongo Héritier areconnaître valeur na ye, akomi koleka na bamédele ba babuzopo, babêtise. Lobi spiritas aobenga nga chef état major, tala boye, moto aloba babêtise, nga mona tie ye ake parvenir koloba babêtise mosusu ke aparvenir koloba babêtise mosusu ke bamusicien congolais nyonso babonga te, à part ve na ye oyo yadoraka Ntimba Ipupa. Ntimba Ipupa nde moto akendaka bamikili na bapremière classe. Bamusicien nyonso batiki bakenda na première classe te. Tala manquement ya respect azosala. Oyo bamusicien nini oyebi bavoyage na première classe? Na biboya, motu lokola Papa Chéri mokulu akokende na nini na première classe te? Totikaka motema mabe. Soki alandaka intérêt na ye mpa Ntimba Ipupa, soki ye adoraka Ntimba Ipupa, amonaka ye aza extra, biso tokodore Ntimba Ipupa te. Nga nakobanga Ntimba Ipupa te, mpo nga na bandi kobeta Ntimba Ipupa kala, na bandi kobeta na Maisha Park, baya na Lazamba na V4 Werrason atake de la Forêt, bimisa mpe Héritier Watanabe. Ntango Héritier Watanabe moto azalaki so chef ya gouvernement, asimba ye na chan, ngaka boma ye. Sikoyo moto abongo ye kobangisa ye par rapport a yo, yo omona concert ya Pullman te, 300 $ plein? Ntango ozoloba na ngai concert ya Pullman, 300 $ plein, tala sikoyo bato batali na concert yango. Omona jeune moko be makolo nkubuka sali te, otapena oyo elongi ya bombe. Sikoyo moto ya bombe ekoma na Pullman, akota ndenge nini? Eyelakisaki ezalaki buzoba, ezalaki luvunu moko, ezalaki wana lukuta na lukuta, po tipa wana atonda lukuta. Ape bainvitation etambolaki fort na concert wana. Yo tala mutu lokwa Mbuta Dikasu. Mbuta Dikasu akosomba mpena billet ya 300 $ akota concert? Mbuta Dikasu ye moko akangamaka na short moko yango alata. Sikoyo moto ya bongo ozwi pecho wana Lexi Wech, pecho wana ka libumu nene te, ine eyebanaka te. Moto lokola pecho wana Lexi Wech akekota concert ya $300. Bino bondima makambo na bango te pwani? Tokondima makambo na bango ndenge nini? Héritier Watanabe sans album po congolais mpe namonaka comme aussi na bajournaliste yango na atala ya moko musique ya Congo mpe soki ezokufa lelo mpo na bajournaliste. Bino bajournaliste basali nini? Bajournaliste mpe boboma musique ya Congo. Yango alobaki. Zela nanu, tokóma nano na point bajournaliste baoboma. Je n'accepterai pas otakine bajournaliste na makambo peut-être toyeba te. Bajournaliste boza mpe na base ya musique ya Congo ya réussite ya lelo. Na ndeni? Ntango naamona bajournaliste lelo, bajournaliste lelo bapesa batendance na bango, sandi ke journaliste akosala so boulot na esenga. Bongo Héritier aza na bajournaliste bapesa tendance? Na bibo yo otangelanga journaliste ni Héritier oyo yebi apesa tendance na TV. Non, j'ai pas le temps, eza émission na nga. Mais sikoyo ngai soki olobi na natangela yo bajournaliste bapesa batendance na Otangelanga bajournaliste bapesa. Nake na yo jeune oyo asalaka na digital, jeune oyo asalaka na digital dimanche, jeune oyo komona ekimaka nga, jeune oyo nani? Nga na oyeba. Ah, jeune oyo asalaka émission na digital, jeune oyo asalaka émission na digital. Oyebi komona ete? Ah, komona ezokima nga, jeune oyo nani eh? Azalaka ndeni? Jeune yango aza mwa monene boye. Ah, kapelanga komona ye ko jeune moko asalaka émission na digital boye. Jour nini? Dimanche. Jeune, jeune pano. Mais oh, aza jeune boye, aza papa na nga, aza jeune mpa na ngai. Jeune wana komona nani? Ah, oyeba ye su te. Nati lokole. Ah, otangi kombongo ye wana. Bato ya bongo bayeba deto musique ya Congo. Otala ye te moko boye ayambi musicien na plateau, mais plus asuka alingaka atuna ye question ya Ntimba Ipupa, parce que bango batravaillaka na pa Ntimba Ipupa, bayeba na misala na ye. Yango moni ngai journaliste bongo ata bengisi nga na émission nini, nakoya te. Naamona akotuna ndenge eloko te, buzoba na buzoba akobimisa na monoko na ye. Akotuna ndenge eloko ya malunga te. Yango mpe baspiritas bayebisaki ngai nayebisaka ye na émission na ye abengaka Héritier Watanabe te. Ka journaliste moko wana, ye nde abomi musique ya Congo. Nazokende no na esilisi te, nayebaka te pecho okeni mpiana oyo akoti, oyo akotiki mario na poto. Petit non. Te, pecho a petit nanga par rapport à idéologie. Te, na tuni Ken petit idéologie nini? Idéologie atake nkale pena boye, esprit ekemba na mokolo. Ken Mpiana na idéologie, Ken Mpiana na niveau moko nanga te na idéologie, a niveau moko. Idéologie yango ezalaka nao nini? Mais idéologie, omoni idéologie oyo bato bamonaka, bamona idéologie eloko ya bamasekia. Idéologie komona yango te, idéologie ya nanu eza. Miguel Dangote, comprenez que nous sommes en direct avec chef d'état-major. Omoni idéologie, idéologie ya na makambo ebele. Charisme nanu, charisme nanu, propreté, esprit noko to banzele. Parce que yo leki Ken Piana. Naleki na makambo mabo. Ken mpe nakopanga nde na propreté. Ken mpe na so olandeli ye bien na palais na bango, ata dekale so mpe mbaa nango te. Nakoma dapa na ye, c'est un marié. Na ntango bamarie, marie par rapport à quoi? Nga mpe so na bino bala, nakobala na bato oyo batikaka nga te, basoutenaka nga neti baronald Lewando Nira Travel manager puissant. Osentir ke soki na besoin quelque chose, nazwaka bajamba oyo malili ya Kongo bave nanga mazembe epelisa moto, batikaka nga te, bazalaka nanga bagentil neti force ya Italia, bazalaka nanga, nazwaka ba 10 000 euros. Yango wana batindaka yo, oza leki mokomi bapetisa bato nyonso. Te, naza ngai nalobaka yango ya na ebele. Akozala mokolo na ngai na age, mais par rapport ya idéologie, mpo omoni nga lelo oyo bavantiri te ya bato ebele so batali nga babarepete ayo idéologie bafe beaucoup ayo idéologie bakester par rapport batala boye mpecho aincarne barole bakester kitoko, role bapapa yamba kitoko par rapport ya propreté, par rapport ya esprit, makambo ebele. Bon, chef d'état-major, tout ça boye, oyebi ke badisque ebimi na décembre? Oui. Na janvier, février, oyebi? Ayebi. Ozwi da temps oyoka bachant na kati ya baalbum? Ah, nazwi batemps ya koyoka bachant. Neti baalbum nini oyebi eza? Album le roi, album le roi, balle de match, papa chéri, oyoka biloko lokwa bazebuka, oyoka ve na nga fusée de guerre, mpo wana mpena ve na nga ya mabele mpena Selemao. Toujours napesi bana Selemao nyonso bamote kua. Mpo wapi na vie na nga mabele oyo bavie na nga bafise nde bake nango na bavie chanta. Oyoki legende? Ah, legende, mama na mama na album. Oyoka bomba baoyemba balindalala balindalala bayemba oyo yaya oyo mwana ya vie na biso mosaka. Blana. Ah, bayaya bayembi kitoko, bayembi kitoko na koso te. Legende, ça va. Ozwi su masa na biso Gali Garvel Gaga, po wana pena wana petit Héritier Watanabe Gali. Bozwi mpe déjà temps ya oyoka Formule 7? Album ebimi kombo Formule 7 eza. Yo yoka no babibi te? Bibi nani? Ngai nayebi Bibi Chamala. Ntango oloba nanga bibi bibi par rapport ani, ngai nayebi Bibi Chamala. Oyebi no Mede te? Nu Mede yango nini? Mede. Nayebi te. Nayebi ve moko boye komoni ve Mede aka na Selembao, atekaka babiju. Eza mpo ozobima te. Oh, kenda boîte kala. Ah papa, oloba nanga makambo bima te. Ronel Ewono, manager Prisa Nira Trave na na Kinia, chaque jour nabimaka na ye, naka na koko jambo, naka kuna. Sikoyo oloba nanga nabima te? Oyebi te ke papa. Fally abimisa disque? Abimisa disque? Nayebi te, nayebi te. Oyoki Gome? Nani? Gome. Te, ngai gomme natika kosalela yango kala. Na bando osalela gomme. Bon. Série na bando osalela cahier dessin na cahier critique. Février, bamusicien nini babimisi balbum? Bamusicien babimisi album: Gali Gali abimisi, Papa Chéri abimisi, Papa Chéri abimisi, Verambo abimisi, Bina Filouta abimisi ye ndenge asingeli ti na bene sere na biso bene. Sikoyo totyango lowa challenge. Tanga 3 disques et 4 disques na badisque wana oyo esala carton. Ntango oloba na basingle. Ntango ba 4 disque oyo esala carton, mpo oprononce bien badisque ya nde nini? Mpo so olobi nanga ti oyo lelo ebima na décembre, janvier. Janvier ya na 2000 basingle. Ya janvier 2000 2023. Ah, ya décembre 2023. 2022. Oh, mais wana eyebani, 4 wana eza kaka Verambo, Papa Chéri, Gali na bino file, esili, esili. Maestro Fabregas te, hein? Azalaka na mboko, abetaka misiki, abetaka misiki na mboko. Oh, ngai nayebi katika misiki kala. Maestro Fabo. Oh, me nayebi atika misiki kala. Nayoka mati yo oloba nanga ke azalaka na mboka, abimisa yo album. Yo ndenge abunda otambola, oyoka niongo te? Niongo yango nini? Ngai naka nanga na baniongo ya bato te. Ngai natambolaka na maboko peto. Niongo nini naza nango? Miziki, Miguel Dangote, miziki ezomema biso place moko boye naozanga na ndenge oloba. Chef d'état major, est-ce que c'est important ya korépondre lipasa bambongo? Non, lipasa bambongo eza important mpo torépondre ye, parce que omoni balobaka eloko moko: mwana moke soki alingi asimba moto, tika asimba moto, azika mpo azwa mayele mbala nsima. Eya lokola ye, nazokamwa ti babiloko ne babêtises wana akotya bato batombola misike ya Congo, oyo basalama badanse na musique ya Congo. Okoti bona babêtises na yo. Tokomona lelo moto asimbi bendele 5e génération na musique, Héritier Watanabe, koteni bapopo moko buzoba ya mosu mpona Héritier Watanabe edérange pas kaka peuple congolais, edérange peuple africain, parce que Héritier Watanabe lelo Est-ce que c'est vraiment important? Si vous avez un problème avec Fally Ipupa, fallait gérer avec Fally Ipupa. Mais au moment où beaucoup molanda ba fan, bino bomo répondre ba fan, vous ne voyez pas que ils ont rendre bino plus bas encore? Ntango ozoloba eloko wana ke towana problème na ye, biso toza problème na Ntimba Ipupa ndenge nini? Yayebi koyemba te, faux chanter. Toza problème ne ndenge nini? Ti lelo album na biso ebetaka kaka, mi ange mi démon ezobeta kaka. Sikoyo toza problème ne par rapport à nini? Toza problème na problème nini tokowela na ye? Toza na eloko nini na ye tokowelela? Héritier Watanabe na ye baza niveau moko te, baza niveau moko te. Towela nini? Abi ntongo olobi ke bolanda bafani, bolanda bafani, mais nga nde naza boye, naza chef état major à tous les fans, chef état major ya baspiritas nyonso monde entier. Naza fanatique. Ntango nayoki moninga nanga fanatique, yaya moko azalaka porter, azalaka porter na victoire, yaya wana nayoki alobi, alobi buzoba na komba leader nanga. Po me makambo mbanga oyo, makambo mbanga oyo omoni na vie, ndenge omonaka bato bayebaka ba métier, o carreleur, maçon, o charpentier. Sikoyo nga na vie na nga nayebi deux métiers. Tunanga sikoyo deux métier yango nini? Tunanga deux métier yango nini? Tuna nini? Deux métier yango nga nayebi eza mbanga na forme. Sikoyo naotala mutu moko boye, ntango aye azoloba buzoba mpona Héritier Watanabe, atake nga sikoyo na bamétier wana nayebi yango plus que ye. Nakoyela mutu wana mpo nazongisa ye, natie na classe na ya bato na babombe amelaka. Tu te dis Héritier lelo aza so à une échelle, à une échelle plutôt, à une échelle de 1 à 10, Héritier a occupé quantième place? Mais Héritier lelo eyebani ke mpo ngai Héritier nalingaka kotia ye koto moko te na bapapa chéri, baKoffi Olomide, mpo wana baza badoyen. Maka bao basali biso tokosala na biso ngo te, eza mwa mpasi, mpo Nzambe nde moto ayebi fiti. Mais kosala yango yano mwa mpasi, totie point te, mais eza nano mwa mpasi. Sikoyo Héritier Watanabe lelo na génération na ye, Héritier Watanabe aza na première position, première position, parce que omoni Héritier Watanabe, bato babosana histoire. Sa album tobeta Romeo Golf, Héritier Watanabe alongwe maison mais sa album tobeta Romeo Golf, 100 $ plein, bato ti libanda. Boloba nini kaka bino bajournaliste? Oyo Héritier Watanabe eza bainvitation. Tolongo wana sans album, toki Angola, premier fois artiste congolais baya kozwa na jet privé, Héritier Watanabe. Boloba niki? Angola ko bokangami nango toujours mpo na Héritier, ezalaka toujours bongo. Lelo emoni mutu abeti concert na ye oyo bino boloba soit disant so ya 300 $, bomoni na bafaser na kati, mutu moko aza sali te, mais bokomi komona ye danse. Mais mpo na Héritier Watanabe, bomonaki yango ke eza bainvitation. Omeki motema mabe ya Congolais, po omoi bato oka baHéritier Watanabe, bato oka baHéritier Watanabe, mpo todoraka ye na mboko, topesaka ye valeur, topesaka ye valeur. Yango naosenga eloko oyo na mama na biso ministre ya culture mpe art. Nayebi te mama bachange to azaka na poste ne wana. Là, je suis pas vraiment informé. Mais on aura peut-être le temps, il y a vous allez informer pour toi. Déjà, on chute petit à petit vers la fin de notre Mama na émission. biso ya Ya ministère ya culture. Ya ministère ya culture mpe art, mama, ngai mwana na yo, koko na yo, leader Popi, chef état major, nafukami. Mama, Héritier Watanabe azomérite na mboka oyo azala na monument na mboka oyo, mpo kosalele monument moko boye. Bamusicien congolais ya cinquième génération bazwa respiration mpa na ye. Bazwa respiration mpa na ye, parce que eza facile te. Jeune abimi lokola Héritier Watanabe, carrière na ye banda banda ayembaka bétise te, po bamusicien ebele bayembaka mingimingi babétise, bayembaka mingimingi babétise. Yango nayebisi petit wana, lipasa lipasa bambau, oza niveau moko te na tete ndai tete ndai aleki yo na mbongo, Eriki Mandala aleki yo na mbongo, Ronel Ewando manager Puissant Trafe na aleki yo na mbongo. Ve na ngai, ve na ngai Mazembe, pelisa moto, topesi are na sele mbao, aleki yo na mbongo. Bon, une dernière question avant que qu'on se sépare plutôt. Oyebi qu'il y a des événements ya mwa minene eza ebele na mboka oyo. Année oyo, Félix Wazekwa abeta Stade de Martyr, Ferre Gola, Maestro Fabro abi pa annoncé date. Bino mpe bozonga lisusu, non? Non, biso tokobeta Stade de Martyr pour la deuxième fois. La cinquième génération, moto abeta deuxième fois Stade de Martyr, c'est Héritier Watanabe. Bon, un mot pour l'événement de Ferre Gola na Stade de Martyr. Non, Ferre Gola événement nde na Stade de Martyr eza ida bien, eza ida bien, parce que Héritier Watanabe alakisa ye deya bajeune nzela, atrace ye deya nzela mpo bajeune Fally te? Te, ah, ye abeta concert na Stade de Martyr. Abete? Ah, abeta concert na Stade de Martyr te? Ah, concert yo yo oke concert mpo ose retrouve na bonne musique, oyoka musique ya kitoko. Ye abeta concert te, ye abeta concert te. Ye ezalaki campagne te, campagne, asalaki campagne na ye na Stade de Martyr. Ferre Gola? Ferre Gola apréparé Martyr na ye, malgré akoma kobundisa biso mpo ozala mpena vérité, mpo nga yaka mingimingi pembe, mpo nga adamaka chie te, nabeti bachalu mbenga na nga boye odi pa jour koma mwana Genève. Malgré azobundisa biso, Stade de Martyr ne malgré Mpo tolobaka mpe vérité, mpo bino mingi bobayaka nga mpo nga alobaka na nga pembe. Ouais, pembe na Eh, bobayaka nga mingi mpo nalobaka pembe. Ferre Gola akobeta ne Stade Martyrs, mais le problème eza susu mwa mabe na amona, efale abongisa nanu kotono bafanatiques, amobiliser bafanatiques ne, parce que lelo na ndenge mabe te, bagaulois mpena bazalaka su te. Bagaulois bazalaka su te, batikala mokie, batikala mokie. Komona de eloko ya bongo eza deya mwa mpasi po akotya ata 100 personnes écoute, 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 mpena mpasi makasi. Mpona yo bato baya pena te? Te, nalobi ke mpo na nga eza ida bien, mais mpo na nga ezalaki fale apusa yango nanu. Apusa yango nanu mpo oyo oyebi makambo ndula mpe balanaka na succès. Oyebi mpe ke président Félix Wazekwa mpe abeta stade. Oh, monstre, monstre, mais monstre d'amour wana lokwa kokobar ye kutu makambo wana kolobela eloko te, parce que akobeta yango, parce que oyokaka babiloko lokwa bafilms etikaka lokwa bachaîne d'œuvre na mboka oyo. Oyebi mpe ke Maestro Fabro acha date? Te, mambo bafantiquer nga na kolobela yango te. Ah, donc Maestro Fabregas aventure. Te, mambo bafantiquer na kolobela yango te. S'il te plaît, s'il te plaît, chef d'état-major, omoni na kati ya aventure eza na escroquerie, eza na vol, eza na makambo ebele nde ezosam. Donc voleur aza aventurier, mensongère aza aventurier. Donc na mwa respect, comme un grand artiste ya mboka na biso, so retire ata mpona mwana ezala. Te, nga alobi makambo baaventurier na kolobela yango te. Natangi komona ye te, nalobi nde mambo baaventurier, nga na kolobela yango te. Nga alobelaka bato baza honnête. Otangelanga bamission ba baaventurier na bakombo bato natangi. Me nga na ye ape teke mpona fula bango, naye te mpona fula bango, parce que nakada pembeni ya Héritier Watana mpe moto aleki bamisa nyonso na génération na ye. Aleki bango na mbongo, aleki bango na intelligence, aleki bango na sagesse, aleki bango na babiloko wana. Aleki Fally Ipupa mpe aleki Ferre Gola. Kasi telema bino bomonaka mikolo mpe debe ezochanger. Baleader wana bayaka na émission, tondo otikela bango bagarre. Omoni nde fe na biso lobeso bandosala na époque wana, batie bino papier duplicateur, dicté na Héritier, dicté na Héritier. Omona sikoyo ebele ndenge Héritier akobeta bango mpe Héritier aza na mutua, aza na mutu yango. Me mutu wana, bapetits balanda bakecha, babrooklyn, beritana balanda mutu ya papa pour na mutu. On est arrivé pratiquement à la fin de notre émission. Un grand merci à Berliv, Mutana, c'est ma caméra. Pourquoi pas Miguel Dangote, millionnaire. Comprenez que corps eza penza penza moi BT, mais on fait quand même l'effort. Il y a tout présenter mission comme il faut. Chef d'état-major, je sais pas si tu as des dédicaces et des programmes. Il y a groupe RC. Ouais, mouvement eza toujours, totravailler toujours coulisses, totravailler toujours coulisses mpena na victoire wana pa maître Kasiko. Totravaillera toujours mardi, jeudi, toza toujours wana en coulisse, topréparer toujours makambo abe. Toyebi ke jamais de la gloire, makambo abe koya. Bon, moi pene Héritier Watana batrace su banzela mosusu, makambo ya danger kozala wana. Sans oublier, na kobosana te, na kobosana te na remercier tous les spiritas monde entier, parce que tobimisa clip na biso ya Docteur des ignorants, Eric Mandala ya Mara Pion. Omoni na tobimisaki yango le 10 mars, le 10 mars tobimisaki yango, mais lelo tokomi na 100 138 000 cas. Eza deya bato baotala yango deya. Si etalama. Etalama pene ebele deya na Facebook su baamoureux ya bonne musique, parce que bamoi ba bonne musique mpe baotala clip wana par rapport batala mpe bamona nde mokonzi abetaki banouvelle connexion su ya bagabana, mpo ye gabana mpena mpa na ye ekomi nango eloko ya pamba quoi. Sans oublier, nakobosana te bana selema mobimba, parce que nga nabotami commune moko na honorable Ntingi Pululu, fierité parlement, fierité parlement eleki tout l'honorable bana na kati ya parlement, honorable Ntingi Pululu. Nakobosana te kama mvwama ve nanga, kama mvwama ve nanga, kama mvwama pecha olela toujours bakoli na alobaki ve kama mvwama naolela, kama mvwama naolela. Jansi Mayasi, force ya Italia, po moto asimbi mpena Italie na forme eza Jansi Mayasi, force ya Italia, mwana Selema. Nakobosana te Ronald Lewando, manager puissant, très fort, nira traven, nira traven. Ronald Lewando aza na biso na Kinya. Ronald Lewando, baséjour ya malamu na kati ya Kinya. Ronald Lewando, manager puissant. Nakobosana te coach Jofa. Coach Jova, coach Jova, Jova Sport, équipe moko, coach moko azo cadrer jeunesse na kati ya Bumbu. Abo jeunesse ekeleki kuluna, yesa ba buzoba azo cadrer jeunesse sans oublier Jean Mbayo malili ya Congo. Moto asimbi malili na Congo. Jean Mbayo, le seul pe unique Jean Mbayo malili ya Congo sans oublier po ngai nakoma pena lokwa nakoma star. Naka na équipe complet na tambolaka nango naza na docteur privé alandelaka soin na nga eh, siji plus ba degré siji plus ba degré sans oublier Zanzi Gento coiffeur par excellence Jansi Gento coiffeur par excellence papa Priana nakobosana te masa na nga tata tata vata Didier japonais petit na nga machopa zaba na zepekelu ndeke afa beni. On est arrivé à la fin de notre émission. Je profite encore de l'occasion pour saluer Papa Kovis Fimpa, l'argent l'appelle maître, l'argent l'appelle papa. Et pourquoi pas Papa Guilain Fimpa, le charisme, elle appelle le boss. Clin d'œil à vous, là où vous êtes. Et pourquoi pas Hervé Mimbo, paradis terrestre, mon cordon. Mutombongo sika, ouais, Mikolo, pour tambongo ebele bakwea na confinement. Ntambongo eza Hervé Mimbu, paradis terrestre. Napesi yo mbote, il séjourne à Marseille. Je te salue. Pourquoi pas à millionnaire Miguel Dangote depuis Lissa. Je te salue aussi. Papa José Zeilo ya Motema, ya La Perle depuis Allemagne. Je vous salue. Pourquoi pas ma maman. Ça n'est fini pour aujourd'hui. On se retrouve rapidement. Nakobosana te chef na biso ya Given, chef na biso ya Bogar wa mwa tai. Directeur Yannick Bongondo. Ah. Ye alobaka na ba geste. Ntango aloba mbamo bo. Chef na biso wana Bogar. Yannick Bongondo. Yannick Bongondo. Ah, chef na biso ya Bogar, chef. Oyoki chef état major aleli chef. Aleli chef na leli sans oublier base Égypte, base Égypte bena na kati ya Selema Boni Mayesu. Jogo Merdi Masamba Kese na Lupopo Jogo Jogo Merdi Masamba Kese chef Non, d'état major déjà, azole. c'est un chef d'état-major, Ah, le mot chef dribblé d'état-major, Maï. on est là. Ça n'est fini pour aujourd'hui, on se retrouve dans le prochain numéro. Ciao, ciao, ciao. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec given ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu grand menuisier, ba invitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te, vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez.